Shalom, shalom. Que Dieu vous bénisse. Somi Cédé. Nasomi. Lui, c'est mon voisin, c'est mon ami, c'est Alliance Yamakas. C'est. Nous sommes mariés une semaine après. Oui, Tolandana. Tolandana. Nous étions là-bas le 14 février. Voilà. Nous sommes à Mogo le 21. Samedi Landaki. Samedi Landaki. Et même si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous mariage. Dit que vous avez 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 dit Héro, mais il y a un concert à côté de Kassavubu. Héro, yo. Na kipwanza. Eh, kipwanza, c'est parti. Bololo. Kayote na bomo na ye Mena mikoti sana libulu ya basusi Oyo ezanga suka ye Mena simba biloko basimba kate Bandinga na ngai ya bomo na Na bandeko ya libota na ngai Na baboto yo babota ngai ye Mena lekisa basusu na kisi Kona bomo ngoe Yesu na ngai Baba qui s'envole, santé qui zogue. Alléluia. Pourquoi ma relation n'a pas à ma casse? Conseiller privé à mon témoin à Gaï. Garde les visites, les gars, mon conseil à Gaï. Et ça y est, moi, n'a jamais. Ce qui est là, qui n'a pas de la liste sous Na kwezite te kopesa yo bote manangai Na zore nouvelle confiance bana yo Koyo te papa ose merite yango Onfida nanga ya utabo mwana e Moninga nanga ya utabo mwana e Mapena sala e silisa te Bolimona yo Humblement, tu pardonnes mon péché. Aussi pourtant, ma très faiblesse n'a pas eu. Oui,
simba makasi na motema na ngai yo te bolamu ya bomoi na ngayo merci ma todo a santi sana bwana e yo te bolamu ya bomoi na ngayo na kele wa bige chola na yesu kase yo te bolamu ya bomoi na ngayo chola na yesu ka arena na yesu ka terminer sa vie na ngai o santu na lola koyeba yo koyeba yo na bomwana papa yesu na ngai mambo malamu na sena na peta na sena mo ni moyo ya bato ya mokili yesu e teko sukari boswani nasio ya na motema nasio na motema na o yesu eza boli mwene mikino na lola lelo lisu lelo na vipo vele lisu suko epa na yo epa na yo lisiba na bobo Ma relation na ngai ya makasi ya makasi Conseiller privé ya motema na ngai Yeso yo Tata ne visite le kamo kosi mo pa Ko kisa na motema na ngai Yeso yo mwana na zambe Oko ma relation na ngai ya motema O ya suka e Conseiller privé ya motema na ngai Ka ka yo avana yo ka Tata ne visite le kamo kosi mo pa Yeso yo mwana na zambe Oko ma relation na ngai ya Relation à sous conseil privé et mot de mana. Car j'ai visité les gars, mon conseil à moi. Mes aïeux, mon anazambé. Sokéza la, qui n'a pas de la liste sous son gaï. N'a pas hésité de couper sa yo mot de mana. N'a pas renouvelé confiance et pas d'ayo. Pour y'en être papa aux hommes mérités à moi. Sous la gaï, tu n'as pas beaucoup de la gaï. Nakola na kaka yo heritage banana Yesu ah tina bokoko tina bokoko nanga nakola na kaka yo nakola na kaka Yesu heritage banana Yesu o koma relation na ngaya makasi ya makasi eh conseiller privé ya ngote mananga yi Carte de visite les gars mon cousin mon petit ça va la moto ma bana Yesu mwana na zambe Soke sala ki na bandela lisusu na ye Na kwesite te kumbesa yo motema Na sore nouvelle confiance va na yo Yesu Oyo ne papa oso merite ya mo Yesu wakai Tina moko kona mbae Akula na kaka yo Erita jabana na kaya Yesu Confida na ngai Mwana ye Mwana na maya uta mwana Mabena sala esili sete Mwana lo epananga ye Humblement tu pardonnes mon péché Aussi portant ma mame faiblesse na ngai Oso zongi sela ngai kole ka oyo Na zombe se yo na oyo pesa ngai Yesu na ngai Nandi mako benga mayuma Nandi mako benga masuka Nasala ererete Eba yo Eba yo na mwa na papa Iba kumalamu na sena mwi Mwani moyo ya bato ya mokili Eko suka ni boso nilita Kasi yo na mwote maraka Eza boli mwende mikino na lola Lelo na remu bele Henri Papa Moulaja.